nunca falho nas minhas palavras. Bande konangai na pesi bino mbote eskanyonso ezomi bino ezanga ezalingai mama Nick mama tolia ba mama lolenge na lobaki na bino bande konangai boya to batsa implis ba bande konangai zama pambola bino na moni vraiment bande ko yangai bolinga ngai mingi bozana bolingo merci mama na ngai bande konangai bote ba jemi zamba pambola bino kimia na nzambe ume na mabota nyonso lelo ezali weekend bokoka mwa weekend mama Nick ayi lisusu moko na lelo pona Kolo bakaka mwa moke ko partage eloko moko bandeko nanga lolenge na komaki na lokomaki na baki ete boya boya bandeko nyonso boya lelo to kolobela makambo ezali koleka na mboka na biso lelo to batsata implis bandeko na ngai esenge to solola ka ezali koleka na mboka na biso po ezali kopesa esengote esenge to batsata implis bandeko na ngai na kotia musique na ngai afin que bandeko mususu pe oyo bazo préparer po ete bakota na ligne tango to kokoka to koma mwe belé afin que to solola bandeko nyonso na pesi bino de gros bisous na zotia musique ya mama na biso joli makanda tango ekosila to ko batsa implis oyo pa sepeli ko benga Akoko benga na ye, opa koko koma, akoko koma na ye, tango mizike ko silande, oya koko benga na ye, pona to baksaka implis, lolenge na lobaki boya, boya po ete to solola, makambo ezali koleka na mboka na biso ya Congo, boya to solola, o ete lekaki na ndeko na biso, papa na biso, mwanda nsemi, nabaki ete boya to solola bandeko na ngai, etake toza bana nzambe to koko tika kakate, Tozo mona biso moko ezali koleka na mboka na biso tozo mona bande ko ngana te musique tango musique ko sila toko baksa implis o pe bako se plako benga tango musique ko sila bako benga na bango boza libre ezaka po to baksa implis na communauté na biso nzambe ya pambola bino na pesi bino de gros bisous na zotia musique ya mama na biso joli makanda bongo na suka toko solola na te musique ya mama na biso joli makanda
Escanionso bozali na pesi bino mbote na kombo na Yesu Masia ezali ngai mama na bino mama Nick na elisusu na mokona lelo poete to solola to batsa implice bande kona ngai tozomona o ezali koleka na mboka na biso lelenge na lobaki ete na komaki na tongo na baki ete peuple kongonyo soboya poete to batsa implice nazana ngai tribaliste ete ba mama na ngai bande kona ngai tozomona na miso na biso Oye zali koleka na mboka na biso. Bolo bate ete, mama Nick, azali tribalisme. Na botama na ngana village te. Na botama na vile lenge bino bozali. Tango to zalaki mike ba mama na biso. Babandeko lo baki kongo, to bandeko seka bango. To bandeko seka ba mama na biso, bandeko lo baki kongo. To bandeko benga ba mama na biso, basa ba villageois. Me biso to botama na ba vile. Botala vraiment son avan na zo kanisa. Tango to zalaki mike, to zo seka ba mama na biso, ba papa na biso. Tozo seka bango pote toye baki valer ya monoko na biso te. Koko mato komi na mboka minde, tozo tala mindele bazolo ba dialecte ya bamboka na bango. Tango biso pe to bandi kokola e bandi kopesa biso plaisir. Bande kono koma na esengwa ya koyoka lang ya monoko oya ba mama na ngai kikongo. Vraiment epesa ngai pasi tango nazo yoka lang wana. Maka musu nazo komprena nango biete na koma kosale fort pwete ngai pe na koma koloba. Munoko ya ba mama na ngai ezande ki Kongo. Yano baki peuple Kongo nyonso bo telema. Bo telema bo zali komona o ezali koleka na mboka na biso, ezo pesa sengote. Ezo pesa sengote, na baki ete peuple Kongo nyonso o ezali komona o ezali koleka na mboka Kongo. Oyo vraiment zana bolingo mboka na ye akovanda ka comme ça te. To mona ki bana Israel. Bana Israel ba telema ki ba bundela ki mboka na bango. To zo mona ma tina lelo Israel ki mieza la kate. Kwete ba bundela ka mboka na bango. Ya biso peuple na biso tozo bate peuple oyo esika to vandi to le laga kanzala tozo le la pasi tozo le la souffrance oyo ezali koleka na mboka na biso bandeko na ngai bozo mona bino moko na miso na bino bozo mona kaka souffrance ango bozo le la comme ça est-ce que nzambe ko uta likolo ko yapo na ko kita pote ko deliver mboka wana soki biso moko peuple congolais to telemite soki biso moko ba kolo mboka to telemite na ko bundela biso mboka wana Kala mboka na nzamba koti na banji bako uta likolo pote bakita. Babu nde la mboka wana. No. Lolenye na lobaki mikwele kaki. Bato bazuti ya elike na mindele. Mundele ye abunde la mboka na ye. Mindele babunde la mboka na bango esika tovandi. Tokima na mboka na biso to ya awa. To ya kofanda apu ete tokantine so tovandi awa kimia. Bango bazana babunde la mboka na bango pwete koma lolenye zali. Biso pe peple kongo. Peple kongole senge kotele mako bunde la mboka. Tokozonga na usi mabande kono nga toka nisa. Toka ni satango mboka na biso na tango akaleza laka. Tango papa na biso kasavubo zaka na pouvoir. Boka ni sa lolenge mboka nenge komi. Peple Kongo botele maboka ni sa. Tango papa na biso kasavubo zaka na pouvoir. Kongo na biso ezanga kelo kwa koliate. Mboka na biso ezanga kelo kwa koliate bandeko na ngai. Bolimbi sa ngai.
Bolimbi sanga pona mwinda oyo ezopema mwinda oyo epema ka po excuse ngai. Fomezo sala mwa molili. Na bongisi mwinda. Bolimbi po excuse ngai. Azo régler na mwinda oyo. Y a problème te. Attends na molili to robat sara en plus. To robat to lembate. Na lobaki a chaque fois na bimboka na biso mindele te bakoya bakobundela mboka na biso. Bande konanga to kanisa tango papa na biso. Papa na biso kasavu azaka na pouvoir. Biso tonde koka papa mama na biso balobaka. Mama babeta ka masolo. Balobi ete mboka tango papa kasavu azaka na pouvoir mboka na biso. Batu balela kanzala te. Batu bo kanisa ba papa mikolo bozali o bozo kanga ba papa na biso atango akala. Tango papa na biso kasavu azaka na pouvoir. Mboka na biso zaki na nzala te. Biloko koleza zaki akobwaka. Papa kasavubu ezaki nzambe mutatia ke na place wana. Nzambe bandeko bobe nga naza tribalist. Naza tribalist ete bolimbi sanga bandeko nga pwete ngai. Na lingi ekolo nyo sotoze loko moko. Po makamwezo nga mboka na biso zasu blakite. Ezasu blakite sengi peple Kongo fwa telema. Mabele wana nzamba pesa ke wana na peple Kongo. Mabele wana Kongo. Ezali ya wa peple Kongo. Esengi ba Kongo nyo so botele mapote na mabele wana ya Kongo. Botele mapote. Toza la eloko moko bandeko nanga. Poko ezo le kakune zese ngote. Toko vanda te. Tote la kapa makile zo tanga. Bana na biso fitira bana na biso ko za lolenge nini. Makile oye ko tanga ti wapi. Ti peple Kongo nyo so kosila. Bo vandi. On dirait peple na biso. Mboka na biso bazio ango bakangi ango miso. Batu bakufi na maona kolula basi. Batu bavana bango na kolula basi na komela masanga na miziki. Tozo mwona lolenge mboka zo kende. Eske peple yango ya lolenge ni. Tozo tala bamboka oto ya mindele batelema babundela mboka na bango. Bino bozi bo vandi kaka kuna bozo sale loko mokote. Tomoni papa na biso mwanda semi lolenga telemi. Kaka ye moko bomoni sinye oye leki na mboka na biso. Sinye wana bandeko. Pwete ba prisonye soko ba mboka ba libere ba prisonye. E komi deja mboka za suna kimiate. Bato oba zo dirije mboka na bakomi deja na kobanga. Bakomi na kobanga pwete ba prisonye na bakeyi wapi. Pour me dire ce que ma prisonnier va quitter. Ce qu'on a bandeko. Papa n'a dit so, a fongo li prison. Papa n'a dit so, mon asemi, a sali oya yel nye ko sala. Ce qu'on a peuple Congo, boza wa pibino, sou bofandi na bino, bo tike li gaga papa comme ça, abunda ye moko. Bo tike li papa wana ye moko abunda, papa mwanda semi. Bino bofandi, bozo zelande, zamba kotina banja li koloba kokita, pwete mboka ane bonga. So ki bino moba kolomboka botele mite. Ba ange ba kouta li kolote pwete ba kobundela biso mboka. Po nzambe apesa biso mboka. Ba ndeko nanga oya sepeli pe kobenga baka sa impris na WhatsApp ako kobenga na ye. Oya sepeli kobenga pwete alo baliloba moko pwete peple kongole eyoka. Boza libre ya kobenga na WhatsApp ba ndeko nanga pwete oezo le kapuna eze sengote. Tomoni na mboka la biso ya France. Na mboka ya France tango na tango akala. Tango ba prisonye ba bimaka na prisonine le kaka. Tango ba prisonye ba bimara na prison. Roi atika ka pouvoir. Roi atika ka pouvoir pour banga kabi komi danger. Tozo mwana mboka na biso. Ba prisonye ba libere ba mwa prisonye ba kimi comme ça baby. Boye bi esika ba prisonye ba keite. Tozo mwana me. Peple eza wapi. Peple vandi nango. Peple vandi be. Peple bika komi na masanga. Peple bika kolula basi. Peple kongole na ibite soki bozo zela. Bozo zela nani oya kobundela bino mboka. Soki bozo bundela mboka te bovandi na bino pa bovandi kuna seke bozo mwana mboka ngwe zo tambola bien. Seke bozo sepe na makila oe zo tanga. Sepe bozo sepe na makila oba mama na biso bazo kufa. Seke bozo sepe na nzala oe zana mboka wana. Bino bo mwoni ba prisonye ba bimi. Ese nga ife bo ede ba prisonye. Bovandi na bino bozo mena masanga bozo sala nini kuna. Bovandi seke mboka ngwe za bien ngo bovandi. Seke bozo sepe na makila lo nge zo tanga. Peple Kongo. Boko mika wabani biso to zambe la kaya. Tolingi kimia kasi bazwi bino te. Bazwi bino lukola bakangi bino miso. Boteka ka lukola bo sambela ka. Mwebo bunde lamboka ezate. Lukola bozo sambela. Mwebo bunde lamboka ete ko sambela mpe bozo sambela bino lokuta. Ko sambela bozo sambela lokuta. Pobo bunde lamboka bozo tika mboka na bino eke ndekaka komisa. Peple Kongole. Bofongo la miso. Ngayi nazanga mamani kina nga moto pamba. Tozaba to pamba biso tena biso na poto to vana mboka mindele bango ba gundela ki mboka na bango eh. Ba bongisa mboka na bango ba gundela mboka na bango. Ya moto mona na mboka oye mindele tellement ki raciste le ki mingi pourquoi? Mindele ba lobaka eh.
balobi bino il fallait pas bondela mboka na bino kuna na Afrique bokimi tozoti ka mboka na biso Afrique ezo kufa to ya biso so mboka mindele lolenga lobaka mboka na biso bozuye bozu etoni na mboka na biso banani bazo sepela mboka wana esengeli biso mo ba kolombo ka ife to sepa na bozu wana tozo mona to lobaka a chaque fois mboka na biso etonda na ba minerai belé mboka na biso etonda ba or mboka na biso etonda ba diamant est-ce que ba diamant oto mona ngo banani ba profiter ngo banani o ba profiter na bozu wana mboka na biso hein bozu papa na biso mona se maza papa mukolo comme ça botike ye mboka bunda bino boza wapi sike bo sepe na bino botiki papa na bunda ye moko boza wapi peuple congolais bo vandi na bino ber bozo zelande ezambe ati na banja ko pote ba bunda la bino mboka bo vandi bozo se ba bunda la bino mboka bino mo boza wapi peuple po botele ma bunda la mboka na bino eza passe hein eza passe ba vegle bino ba vegle bino tozo mona ba pasteur lokuta ba tondi pe na mboka wana totala na tango wa papa na biso kasavubu lolenge mboka ezalaki parce que kasavubu ezaki nzambe mtatia ki na pouvoir wana bozi bo botoli pouvoir ya papa kasavubu pote bino bodonda na mboka pote bo détruire mboka wana nzamba lobi ete bozongi sa pouvoir na ba Congo esengeli pouvoir ya mboka Congo so bolingi mboka neza la bien bozwa pouvoir bozongi sa mana peuple Congo pouvoir ya mboka Congo esengeli ezonga na ba Congo pote ba Congo ba dirije mboka wana soki papa mo Congo bien mama mo Congo atelemi azu pouvoir ba ndeko bolimbisa ngai nana nga tribaliste te bolimbisa ngai na mama ni kaza pona peuple nyonso mais ekomi na tango nga loba nani o atelemi pote atelema bunda ezali papa mwana semi atelemi ye moko pona kolaksa ete mu Congo lolenge bino boloba ka ba Congo babangaka ba Congo babangaka te ba Congo babangaka te pote bo koma koloba ba Congo bazoba ba Congo bazoba te ba Congo batala ka bavandi bazotala papa atelemi azobunda ye moko lolenge bato ebele boko mikoloba papa mwana semi azali na kindoki papa mwana semi azali na kindoki wi boka kombo na mwanda mwanda semi boka molimo kombo na ezali koloba molimo bande kona na tuta na mboka na ya mboka na biso ya Congo papa mwana semi atemi pona ko bundela mboka zola tsabino ete ya banga kana yelo ko mokote me bino bozapo te ko bundela mboka bozi mboka botika ngo patata mutu moko eske musapi moko ko sokole longi musapi moko ko sokole longi bino bozapo bovanda banda kula bino hein bovanda banda ba prisonnier wabimi baza wapi ba vraiment eza mawa hein eza mawa bande kona ko zongisa bino sima tozonga sima tozonga tso sima totala tant papa kasavubu azaki na pouvoir ba mama na biso baloba bande ko lia bien ba bande ko lata na bango bien bato nyonso bazaki na vie bien moto moko azaka na nzala te na mboka wana tango boye bolongoli kasavubu na pouvoir bozo mona longe nzala ekoti na mboka na biso bozo mona longe passe ekota na mboka na biso tina lelo oyo mboka ebongaka kaka te depuis bolongola papa na biso kasavubu na pouvoir mboka wana ebongaka te bande kolanga botala mboka wana ya Kongo ezali mboka ya Nzambe soki Nzambe azwaki bozwe bele ataki na mabele ya mboka wana botala kana na mabele na biso oyo ezali na Bazaïre botala bozwe ezali biloko ebele ezali na mabele wana Bazaïre mais bakolo mboka bazo profiter na bozwe wana te banani bo botala no bamboka na boki toke no na Kongo bien bien bande kona ngai ngana za nga bolimbisa ngana za politicien te na za politicien te poto zo mona makambo ezole kakuna ezali esengote oyo nyonso za na susi ya mboka na ye oyo nyonso mama nyonso be papa nyonso za susi ya mboka na ko tele makolo bapo na mboka na ye oyo aza fuma na mawa ya mboka na ye po ko pesa pase taka ya biso to aba mama to botaka totala bane bele bazola libanda totala nzala wana oyo sila kate nzala ezo sila te totale mabele na biso ya baza yo bobenga ka bakongo bo pesa komo ya bakongo totala bakongo eza na ba minerai bele ena bozwe bele bozwana botala ka baza elo lengeza eza kaka comme ça eza comme ça bozwana bozo zoa bi ba minerai eza la baza yo bozo memango ko kende ko bongisa ba mboka mosusu ba kolomboka na bango bazo sepela te ba kolomboka ba koloma bele bazo sepela te bozo souffrir peuple congolais bozo souffrir peuple Congo mabele ya bandeko na biso bazana bazayi bozuona nsu bozo memango pote boko ya bongisa mboka mosusu meme bakolo mboka bazaka na pauvreté bozo benga papa mwana semi azana kindoki ya bino na beglise na bino ba réveil botona na bindoki bolobela kango bino ba pasteur ya lokuta papa mwana semi atel mpona ko bundela mboka na ye azana susi ya mboka na ye ya bino pe ya bino na bindoki fana ba réveil se ba pasteur bandoki o ya lokuta botela pe ko binisa ngote to mona bino
Bobi misa kindoki na bino pote bobunde la mboka na bino kindoki bozana ngozi bindoki bobombi papa mwana sembo ko mukofinga yako mindoki mene kindoki ne obundu yako mwazo sala bande boli bisanga ngana za ngamta bundu yako ngote ngaina lo bangana bino zapo na religion mo kote tozo mona na biso na biso tozo mona bande ko na papa bunde la mboka chaque dimanche bazoke na église ko sambela bazoli ngako bunde la mboka na bangote ya bino mabe obozana ngobo bombi ya papa na biso mwana semi ifale bo betele maboko. Nani kweko sala umo papa mwana sema asali. Ataza na kindoki na mabundeli mboka na kindoki na ete eba ndeko nanga. Na kumete la bino isto wa moko. Oye ezali kolega na baza hii. Ezali na fami moko. Bande kwa bete nga isto wa ezali kolega na baza hii. Makamunye leka ina baza hii. Mama moko. Mama moko azaki mwasa libala. Mwasa libala azaki na makamu na ilibanda. Mama wana lobini ni. Esengeli abo mamobali na yandako. Pwete atika korene na makamu na hii. Siko mobali wa lingeye kwa mwa yeba kitele mobali wana zaki papa wana zaki mutabundu ya Kongo. Bande kuna mboyoka. Mama a prefere abo ma mobali nanda kupwete atika korene na makango na ye. Metango papa wana kwa ya ki maladi. Papa kwa ya maladi. Papa wa famia ya papa wana wabiba yeba maladi ya zo utawapi ya mwa na bongwa mobali. Papa wana kuma kina puwe mpua kufa. Papa wana lukawa neko sama ya bundu ya Kongo. Ba memine glisa bundu ya Kongo. Bande kuna mbotala bundu ya Kongo loko njiba salaki. Bazana ba ziko na mwomba kota kwa tabundulia Kongo. Ziko wana, tangu yo sara mabende, tozo mwona beglisa revele olenge ba osa mabele olenge ba lingi bazana liberte, eh? Revele zosa mabele olenge lingi, eh? Muta kotake ba mwazate ba zosa olenge ba lingi. Me papa wana, tango ba memakie na bundulia Kongo. Webi bundulia Kongo esofa papa wana. Balobi mabe, papa wana e, bundulia Kongo webi ete bo bengela biso mwasi na yo aya awa. Mwasi na yo pwete aya awa toko lobi saye. Mama wana, apoye kikoli, ya apoye, yeba kiti na bundu ya Kongo, ba neko banga. Aba neko banga pwete atia makone na bundu ya Kongo. Balobi ete, mwasi na yo fo aya awa pwete basala suku baziko na mwomba salaka. Mwasi onatina suka ba memake ba ye. Bundu ya Kongo lubayi na mama wana ni. Bande kuboli bisangai, po makamwele kamboka ambiso ze sengote. Eze sengote, ngayi nazana mtu ya bundu ya Kongo te, nazana miso, oezo uko mwona, oezo uko leka na mboka na biso. Tuwana miso tozo mwona, oezo leka. Bino mo bande ko bolo ndanga boyeba malamu ezapi mabeza wapi boza bikolo bozo landanga na kata mitema na bino boyebi o ngai mama nyiki na zoloba boyebi ya mwezi ka bozali balobi na mama wana okoloba pona nyo lingiko bo mamobali nayo mama na wanga ni ngai te ngai te babia bundule ko mwezali makamuna wangu abito ko melisa yo mai bo bazwi mai batombo wa pesi mama na mela mai oso ko ebili kambute mama na bi no na ebili kambute mobali na ngai jama papa bana ngana ko bo maete. Bundule kwa mwolobi na ebiso toko lobele kwa mwote topeso kwa mai oyo mela mai soki yo oyebili kamuna mwobali na yote. Bazwi basali sali babiloko na mwoba sana na bundule kwa mwo. Mama wana abmeli mai komela meli mai babi soki yote nengo zongi boe. Bino mwo fami bomoni balubi na fami mbali bomoni nenga zongi boe boko mwona kwe kwa hila ye. Na makamu balubi na mamana ozana makamu wakote mamana wangani. Awangani abiasa makamu wakote te babi sava yo kendo kwa mwona. Ko zonga mama na zonga kibande kusona liso mama na tina lelo akoma baba mobali na yeko alinga kokufa balobi na ndenge mwasi na pesi mukongobo a okokufa lisusu te na suka tangu mama koma kibaba basalini famia mama na bake bazimu ana bango babi yonde mtoni yako bonga papa ya bantu esengeli fo zonga lisusu mbangu na eglise na bundu ya Kongo pwete asenga pardon balobi si verite na mama na mama ya suka akikonzima verite ye mtu alinga kokomisa mobali na ye papa batanya kokufa eh. Me bundulia kongwe sove papa na mabe o mama wana ningaye kosala. Bande kona ngai. Tozo mwona beglisi na biso mingi mabe te kuma kubete na mwoma boko. Mabe e kuma na mwoma alamu. Tozo mwona bapaste alo kuta lo lenge bazo detrui peple ya nzambe. Bapaste alo kuta pwete peple ya nzambe tele mapwete bundela mboka. Bazo bani no. Peple ya nzambe kwa bundate. Bane Israel ba tele maki ba bundela ki mboka na bango. Bane Israel ba tele maki pwete ba bundela mboka na bango eza lo lenge ezali. Eh? Tozo mwona. Ba peuple mboka mingi ya nzambe Israel tina lelo okimi ya zagate. Pourquoi? Parce que ba tele makati ko bunda mboka na bango. Bazo bunda po na mboka na bango. Ya biso sitem na biso ya vanda. Ba vanda nye. Chaque dimanche balati ba kosim. Bazo sa mbe na bango anenga lo kuta po na kokosa peuple ya nzambe. Toujou ma be ezo kontinye ya kosa ma be. Me bundulia kongo. Tangu yo sali ma be. Oke na bundulia kongo. Bako zongi sela yo ma be wana. Bande kotota ma be za mamana tina lelo koma baba. Mobali ya mama wana, oyo abenga ki mama wana pwete ala saye, nzela ya nganga pwete bakota, nandako wa nganga pwete baboma, papa wana, webi mobali wana kufa. Mobali wana kufa, oba a preparai pwete abo mama mokolo ndako. Mobali wana kufa,
Maman na ifala kufa famina yaki esengi pardon abundu ya Congo. Bande kona ngai. Bokeba. Faut tous faire attention hein. Ba pouvoir monsieur c'est pas pouvoir ya ba koko za nzambe mtapesa ka yango. Na kwena histoire ya Simon Kimbangu. Twena mboka na biso. Bobi papa Simon Kimbangu azaki mosala ya nzambe na nenga solo. Nzambe apesa ki pouvoir na papa Simon. Kota na mboka na biso lo lenge nzamba lingi yango. Nzambe azwaki mosala na ye na zala ngai bono bate o mama Nick a komi système ya batu soki ya ba église noire na za muta église noire te. Na za na miso ezo mona ezali koleka. Na za na miso ezali komona ezali koleka na mboka na biso. Twena mboka na biso. Nzambe azui atie mabele ya kitoko na mboka na biso apesi ba minerai ya ndenge na ndenge. Nzambe azwaki mwana na ye azui mwana na ye atekele mwana papa Simon Kimbangu. Papa Simon Kimbangu azalaki vrai serviteur ya Nzambe. Nzambe mutatinda ki na mboka na Kongo. Ayaki na mboka Kongo, bote la Nzambe nde lolenga lingi mboka na ye. Azwaki moto na ye, azwaki moto na ye atindi ye, azwi prophète na ye papa Simon Kimbangu atinda ki na mboka na Kongo. Bo yebi papa Simon Kimbangu lolenga nyo kwa maki. Papa Simon Kimbangu makambo nyoso bande kolo babondi maki yango te. Tozongi na kaka mboka ba Kongo bande ko pop te boye ba. Peuple Kongo ezali peuple ya kosaka na te. Ote boye ba ete Nzambe alingi peuple Kongo. Esengeli pouvoir ya ba Kongo bande ko na ba ozongi sa yango na peuple congolais na peuple Kongo ya baza yi. Soki bolingi mboka wana mboka ya Kongo na biso eke ne liboso esengeli pouvoir. Bo zongi sa pouvoir na ba Kongo po ete Nzambe apesa ki pouvoir na na Kasavubu. Kasavubu koza bokonzi e uta kepa na Nzambe parce que Bible lobi bokonzi e uta kepa na Nzambe bokonzi uta kepa bata mokilite Nzambe uta ponaka tango Nzambe ponaki papa Kasavubu ozwaki bolongola ki na makasi nyonso mais papa Kasavubu uta na nenga zaki azaki simple papa wana abale kosala bilangane na njil brasserie azaki simple pona kolesa papa Kasavubu akina souci ya peuple na ye tozomo na lelo bakonzi ya mboka na biso bakomi na souci ya bango moko. Bakonzi ya mboka bazoto nisa bambongwe bele bele na babanki. Bande kolesenye tolo baka nyoso to banga kate. Tolo baka nyoso. Tozana mboka mindele, tozo muna mboka mindele yongezo kende. Totala mboka na biso yongezo liko kende. Ezo pese sengote bande kona ngayi. Papa Kasavubu azaki simple. Papa Kasavubu wele itato nisa mbongo na banki. Papa Kasavubu azaki na susi ya peple na ye. Peple neza kina nzalate. Peple neza nga kero kakolia te. Azosa la bilanga pwete peple na ye elia e beneficie na bilanga wana. Mabele toza na mabele kitoko bande kona ngai. Tozongi pomoi ba ke peuple Congo ezali peuple ba Congo ezali peuple moko ya kosaka na te. Tozongi na mboka na biso Angola a partir a wij. Nzambe azoki sunguya na ye atake na papa na biso sima utoko bande ko. Nzambe azoki azoki prophète na ye sima utoko atinda ki na mboka ya Angola. Na mboka ni na peuple Congo, peuple Congo, peuple Congo ba Congo nyoso bazali. Beloko ya kosaka na te bande kona ngai. Nyalobi na bino esengeli pouvoir bozongi sa pouvoir wana na ba Kongo. Po mu Kongo soko azui pouvoir. Mu Kongo akotika jamais peuple na ye kufa nzala. Mu Kongo ako aider peuple na ye. Nzambe alobi ete pouvoir esengeli bozongi sa mona peuple Kongo. Soki bolingi ete mboka wane koma bien. Esengeli pouvoir na ye lona pesa ki ngona papa Kasavubu. Ana posa pouvoir wana Kongo, mukongo mtu azwa pouvoir wana pote mboka na biso eke neliboso. Yangon eloko na zaki na onga moko na lelo. Pona ko bakisa na komunote na biso bande kona ngai. Na nobile te peple Kongo bo telema. Peple Kongo ingeta. Bo telema. Papa na biso mwanda nsemi. Ako bundaka ka ye mokote. Ata bo fingye. Bolobi ete ye azali na kisi. Me kisi na ye ya bakoko. Amoni si yango bomoni yango. Bomoni yango eh. Kisi na ba koko amoni si yango mo kinu mbe moni yango papa mwanda semi. Alati, alobi na yifelte, papa mwanda semi abomite. Bolobi ya zana kisi, alobaki pe abi wii ya zana kisi na ye. Me kisi na ye za ba koko, bo moni yango, alati siki azali vre mukongo, alati bino kisi na ye. Me ya bino pe wola sabino te. Ya bino wola sabino, bo zo bomba mwana si ma Bible. Ya bino wola sape ya bino tomona. Bo zo bomba mwana si ma Bible. Bo komi ko yembe la Yesu, azali bi bomba bomba. Esere pe bino pe botele ma wola sape ya bino. Botele ma pe wola sabino, bo ebi yango tango. Ezala ki Elie, obi Elie la tsayi puissance na ye. Elie atelema ki deva ba Nzambe ya bale. Elie atelema ki obake ba Nzambe ya bale. Bo la tsa puissance na bino. Ba lobi ete Nzambe na biso ba ndeko na ngai. Nzambe na biso za bomoye. Nzambe na biso za kokufa te. Simon Kimbangu atelema ki la tsa ki puissance ya Nzambe. Simon Utoko atelema ki la tsa ki puissance ya Nzambe. Papa Mwanda Semi atelema ki la tsa ki puissance ya Nzambe. Bongo bino.
Boza probo la sape puissance na bino bato a réveil. Bato a réveil, boza li wapote bo la sa puissance na bino. Boke bo mama si ma Bible. Bo bo mami na si ma Bible. Bo la sa puissance na bino. Pomo bunde la mboka, bozi peuple en zambé bo kangi ba chaîne. Peuple en zambé bo kangi bo ma chaîne chaque dimanche bayaka. Bayaka avec l'église na bino lokuta. Et ce n'est pas bon, on a fait ça fait longtemps, on a fait ça, mais miracle est ça, ma kate. Ton moni, Eli a tellement qu'elle a fait ça qui miracle, n'aïe. Eli a belé à qui Zambé a yoka qui est. Ma pepe a bal, baya qui pote pas la sa puissance, n'a pas moi. Pepe a bal, baya qui pote tellement qui pote pas la sa puissance, n'a pas moi. Eli a le bâti dans le banzambé a bal, bon, belé l'anzambé n'a bien entendu soit là, l'ipongi. Et ce n'est pas bon, belé la macasse. Banzambé a bal, baso qui vient en bas, bande au kata. Baso qui vient en bas, baso kata. Eli a lui, bon, belé là. Tant que son zambé n'a bien entendu pongi. Mais Eli a tellement qui. Eli a tellement qui alobi été na kobele la nzambe na ngai oyala la katse to mona ki miracle bible zo lo bango miracle Eli a salaki to moni yango to moni miracle oyo ba papa na biso o to moni papa na biso mwana sembo moni yango bino na miso na bino bo moni yango miracle a tellement la kisi yango bato misusu bandimi papa mwana semi me mingi ba fingi papa mwana semi bande ko na ngai to tika ko finga ezo pesa sengote bande ko na ngai. Vraiment, na yamba na au téléphone. Allô? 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 Eh, bonjour. Bonsoir. Eh, bonsoir, maman Nangaï. Oza, puis maman, on va ça un plus l'émission? Oui, Zela, maman, Zela, na t'a écouteur, hein? Zela, maman Nangaï, na t'a écouteur, pote. Ouais. Bande, qu'on a vu, son nom, souba yoka. Eh, l'oba na ou, maman? Allô? Oui, Matondo. Oui. Eh, nazo ko mama ba public pezo yoka. Mama na biso abengi bande ko na maboyo ka bino nyonso. Loba na o mama. Merci d'entendre aussi ko mama yi de yoso na yo bon. De rien mama. C'est bel mingi. OK, na ko linga na réagir bo. Olobi d'abord batu ba benga otu ba liste te. Eh? Na o etali tu ba liste. Hmm. Nous sommes en train de Congo, on a le droit de défendre le tribunal. Amen. Alors, elles ont défendre le tribunal. Et si tu es un tribaliste, non. On est fou, parce que elle est un peu mouluba à défendre le tribunal. Mais tout ça, surtout, nous sommes en train de Congo. Malgré tout ça, on a le droit de RDC, mais nous sommes en train de défendre le tribunal. Parce que avant, tout ça, on a le Congolais, tout ça, on a le Mungala, tout ça, on a le Congo, tout ça, on a le mouluba. Yami balé na réagir na likambo ko etali uti koloba awa a mama moko akomaki baba po asalaki eko boya soki na ko sangi te alika bo mama mobali na yandako. Oui, omoni biso ba kongole to limi biloko ya batu mususu to limi kota ya batu mususu oya biso moko to bengi yango kindoki to limi kaka ya batu mususu yango zo mwa lelo Kongo situation to na ngola kati na Kongo eza situation moko catastrophe. Et sa situation, mon go, oh, t'as au coup, t'as comme au coup, mingi, t'as au coup, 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 t'as place comme les missions à place ma bé comme côté les missions à place wana tous au moins ouais bisous tous au linga et battre nous sous réaction nous sous sur la olobi congolais azo akani ma boko na e azo kota ndenge azo me mande mon ancienne azo kende azo kosa à la ndenge mon ancienne congolais atiki à mon ancienne yemoko. Ah, tu dis Moko, papa Moko, le bon mot, bah j'aime, bah son tal, bah son tal, bah action, bah Moko, bah Moko, bah que oh non, et ça bah j'aime aïe, bah j'aime aïe, et ça bah j'aime à bah Moko, Kabila, t'as dit Congolais, à ça peut être Moko, spectateur, ma voix, t'as dit bah son tal, quand on t'a continué au cinéma, avant d'y aller, son tal, le film, Moko, la Rambo, et les Canada, il y a télévision. À ce moment-là, vous êtes pas menti. Oui. Et pourtant, on reprend cet exemple. Noé, Noé, à Zoki, un temps, après ça, qui est mission, à ça, bateau, à ça, qui. Un Noé, celui-là, qui n'a pas de bateau, à ça, qui était. Moutou, à ça, qui était.
Bandeko na ngai boyoki lolenge mama na ngai alobi mama na ngai bakse impris boyoki esengeli peuple Congo esengeli biso moko to kotele melamboka na biso to kozela te mindele po te bako bongisa biso mboka mindele bango babongisa mboka na babongisa da bamboka na bango
ndeko oya sepepe ko baksa implis bokoko benga na bino pomboka waneza mboka ya moto nyoso mboka waneza limboka ya bakoko na biso soki bakoko na biso baniataki mabele wana ya kongo ezali nzambe nde mtapesa ki bango esene mabele wana lolele nzambe apesa ki bakoko na biso esepeli pe bakongo nyoso bosepela to sepela mabele ya mboka na biso bandeko na nyoso botye bajeme nzambe ya pambola bino nzambe ya mona bino esika bozali pomboka na biso lolenge tozomona ba tomona ki ba mama na biso lolenge baolela ba mama bazolela bi ete bo ede biso soki bo ede biso te pasi bandeko tozomona lolenge nzala nzala na mboka na biso toloba ete ba konza mboka na biso balingi mboka na biso mokonzi oyo lingi mboka no jamo kozala ba million ba mili okoma soki milliardaire oza ba mboka ebele ebele na bank mbongo na kwesa nini yo mokonzi yo ki na pouvoir pote ozoka mbongo na yo moko peple na yo ezokufa nzala papa ya ekoza nini papa ya marke ni papa yo vana ndako no yo lia kano ba mbouge papa yo lia kano ba pomfrit bana na yo bakufa kanzala ezalaka ezalaka bande ona uta kotala balase mokonzi moko ya mboka moko mokonzi na vana ne simple na mbwa na ye tambola kana mutatake kaza te mbongo na ye mokonzi ona bande ona bosa ni paye ya mboka na tala ke ona television mbongo bafuta ka ye chaque mois mokonzi ona préféré a pesa ngo peuple na ye ye préféré za na ye pauvre za na ye mobola mokonzi bi se nyina za na mobola po te mbongo na ngai eza ande ba peuple na ngai ba profiter nango mais tozo mona na mboka na biso ba konzi na biso na bana na bango bazan ba vie bien peuple zo za na même eloka kolia peuple zo za na même mai et sala ma wapi etake ba pesa so mabele kitoko lolenge na lobaka na bina mboka na biso afrique tona mabele kitoko ba ndeko na ngai mabele kitoko to bande ko mona toza ka bana mikie eh? Toka na bakoko na biso bandeko vana ba zaire umona so bo vandi bakoko na biso ba koyana ba fufu eh ba seka ba fufu ata mo ko bozo fongola bozo ka solo ya fufu wana eza solo moko ya ngai fufu yo ka ya pembe ba bi fufu e uta ka baza eza kesengo eza est-ce que na lelo ona mboka lelo est-ce que ba basala asu bilanga ba bilanga za ka sute nzale kota partout et que to zana mabele ki toko bandeko na ngai bo tal to zo ke ne wap mboka na biso to zo détruire mboka molimo a bolembu e vandi na mboka na biso tozo mona ba konzi na biso mboka bango ba tonne ba mbongo ebele bele bana na bango baza partout en Europe ya biso peuple mtazo kufa peuple azo kufa nzala est-ce que zo sungate ba mama na ngai ba papa na ngai zo sungate moto vraiment o azana souci mboka na ko lingate ata la peuple ne zo kufa peuple zo kufa mama mon côté o azana bana zo bota bana ako linga bana ne ba kufa ka tozo mona lolenge peuple zo lela to mona ki ba mama na biso ba ndeko lela bo sunga biso tozo mona makila lolenge zo tanga peuple boza wapi peuple ya Nzambe boza wapi peuple ya Nzambe singe ko tema peuple Kongo tema bozo mona ozo leka na mboka bande kona ngabo lali pongi ugeni yango nini kangi bino nini miziki nini we kangi miziki amokile kangi bino nini beglisa lokute kangi bino pote botele mate bozui papa ya mokolo botike ye moko papa ya mokolo atele pote abunde la mboka est ce que musapi moko ko sukole longi musapi moko ko sukola ke longi na lo peuple botele ma peuple ya Nzambe peuple ya Nzambe botele ma bana Israel batele maki babundela ki mboka na bango moto te amokila kotele mapote abundela biso mboka esengeli biso moko ba peuple Kongo to tele mapote makila makila leki makila ne kotanga kino wapi makila kotanga kino wapi to kobela banani ba tele ma susu basi moki mbango baba saki ya bango deja bakenda basi ma utoko basaki ya bango bakenda esengeli peuple ya Nzambe botele ma pote to tele mboka wana bozunion son Nzambe pesa ki biso bande ko nganza mba pambo la bino bolandi ngai balobite ete soki to zali ko sambela esengeli to zala peuple boko ben non bible be comme ça te bible to ezolo ba to zotala na bible lo lenge peuple ya Nzambe bande ko tele ma pote ko bundela mboka na ye a peuple ya Nzambe boko bundana maboko bo bundipe na losambo bo sansa nyoso to mona ke longe mama nga lobi to lenge mama nga pati lo lenga lobi abito tala tango noa asaki bato na ye noa asaki bato na ye Nzambe apesa ki maile na noa totali histoire Moïse Nzambe atinga ka ba bato na ye na mokili ote pote baia me na mokili ote komi na tango lelo oyo soki zaki Moïse tango Moïse yaki ko libere bana Israel so zaki lelo oyo kaka peuple congolais tenait le banin ah Moïse wana asa na le kuta le lenge to mesa ko lo baloba le lenge to mesa ko finga finga baninga le lenge to mesa ko vana likita po to kritikaka même mboka na biso moko okomona na mboka biso ta ben ngamba mibali bazali ben ngamba mibali bazali ben ngamba na ki ngamba ngo batengo wapi ki ngamba ngo bozo tala ba mama na bino bazo viole bango ben ngamba bozo tala to tala ki kala tena ute ko tala bande ko na ngai to la ndande ko sumwa susa bengi allo. Allô? Allô? Allô?
mama na ngai. On direct na mission. Eh na zen direct na mission mama. Oui, allô. O lingo ba sa en please. Non non non. Pardon, y a invité ta mère. Ah mama na ngai c'est fora. Ah mama, oui na zen direct na mission. Ozo landa ngai ndole na zo loba. Ah, so ko lingo ba sa en please mama na ngoko ko loba. Oui, na yo kila monde bi te fo ba na posone. Eh? Oui. Et maintenant, vous avez besoin de matin. Ah, maman, limbi, ça, c'est que je vais vous donner la définition à papa. Mais, l'obi, la belle à Kimbi, et bah, maman, la maman, papa, vous donne un bouton ma casse. Bah, vers 22h25. Bah, l'obi, bah, mon ami, bah, les badimis, côté la barreau. En tout cas, ma soeur, c'est bête qui a. Depuis 3h jusqu'à ce qu'il 5h matin, ça c'est vêtu. Yeah.
Merci maman nga. Merci maman nga. Merci maman nga. Merci maman. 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 Bande kona ngai vraiment soki biso to telemité peuple Congo to telema pote to bundela mboka na biso mboka na biso lolenge koyoki mama na biso lenga lobi bato na bakuta ki soki wapi bazo ba kiswahili mais est-ce que bato na bazo ki minduki wapi pote banda ko tirer bande kona ngai to telema to tika mboka boete to telema elante to badini obiso to sambela na biso wanete to sambela na biso Mboka na nzambe mtapesa kibiso. Ba angelo ya nzambe ba kuhute likolote pwete ba kita ba kubunde la mboka. Esengi biso moko ba peple neto kotelema. Soki peple Kongo. Peple Kongo esiko zali. Oebi ete olinga la mboka na ufo mana mutema na yo. Esengi kotelema. Pwete pona kubunde la mboka. Ba mboka oe minde. Tovani na ba mboka. Bango ba telema ki ba bunde la kimboka na bango. Pwete mboka na bango eko malolenge zali. Ba telema ki ba bunde la kimboka na bango. Tozo tala lolenge na alman. Hitler le lenga sili saki batu likonya ko wele lamboka. Tozo tala ba istwa to landar ba istwa mingi wele kala bamboka oya mindele. Tola na ba istwa mingi ya mboka na biso to vanda ondire ba ye ba lobi ete peple o to kolesa bango pongini. Ba bika peple ya bibi ya mboka na biso ba olesa pongini ba yeko bwa kile biso ko masanga. Ba tie peple moko eza ba peple ba sula bo mela masanga lo lenga balingi. Ba bi o to kolesa bango pongi mboka o to lesa bango ndeni. Ba yeko tia miziki. Miziki ya tango akala to maneko kwa miziki na biso lagi ozoka ba papa na biso ba luambo makiadi. Ba neko imba kitoko Ba papa na biso ba franco. Ba neko imba miziki. Ozoka miziki zo pesa konsey. Ozoka miziki ba mama na biso. Ba mbili ya bel. Miziki ba imba ka kitoko zo pesa konsey. Me miziki ya lelo ba ndeko na nga. Ondire ba yeko kwa mvute na ba miziki ya ngo. Ba miziki komi pesa soki nini nga ona kokoko lo bango te batia soki tonga ba miziki moko komi salité ba ndeko na ngai bozo mona te bazola sa peuple peuple mbimba elinga na kwa masanga na kolula basi peuple yango elipe ko sambela ko sambela ope ya ebele bele ko sambela me mboka bonga kate ko sambela ope fe bo sambela solo me bo sambela lokuta mboka zo bonga te peuple ya marque nini on dit ba la lisi pongi on dit peuple yango na na ba église pe on dirait ko tinango système akolai sa pongi ba ndeko na nga Surtout ma forme église, ma vraie église, ma vraie ma pasteur, Bolimbi Sangai. Bolimbi Sangai, ma papa Nangai. Pour être un bon catamou et un maman bé. Vraiment, ma prophète, ma prophète, ma bimé, la rabbin, ma veste qui tombe, ma yaratamou, ma prophète, mon lobat. Bon télé, ma toka, bon lobat, bon lobat. Ma prophète, ça l'okouta, bon télé, ma gouverne, ma télé, bon lobat, bon télé, ma bon lobat, bon lobini. Nous en mène à binon, l'okouta, bon sang, mais à l'obé, binon, ni pour l'amboka. Bon, vanika, la royale, ma télé, pour bon, iba, ma maman, ma tombongo. Bozo mona mboka lolonge zo likoke ne mboka zo ke nakufa. Ba mama na biso totala ki nga ataki mama muka zo lela. Mama zo benga oseku. Mama bi ete boi ya vwa mabo ede ngai. Mama na biso zo benga oseku wa bi ete boi ya kwa ede biso mboka za kukufa. Tozo mona deja peple za na desert. Tozo mona na miso na biso. Tozo mona peple mingi bazo za nga maya komena. Baza de na desert. Peple zo kufa. Eske maya ngo zambe azo bibaleona teke ngo pamba bibaleona. Zamba pesa ki bibale pwete peple na e profite na mai. Nzambe apesa ki bozwi tozo mona na mboka na biso
Ta ma belle qui toko la ezana mboka na biso. Ma belle ezana mboka na biso ana mboka mindele ma belle ni ezana ki toko ao. Mindele baba ezana nini tozo mona mboka na bango lolenge bonga. Mais biso tozo na bozui. Bozui wana o nzambe alinga ki mboka na biso. Nzambe tine biso ba profete ya ndenge na ndenge na mboka wana. Parce que nzambe alinga ki mboka na biso. Mboka wana ezali mboka o nzambe atia elembo na ye. Na koloba peuple congolais nyonso. Bozongi sa pouvoir na ba Congo. Bozongi sa pouvoir o boboto la ki na papa ya biso kasa vu esengeli bozongi sa pouvoir. Soki bo pesi pouvoir na ba Congo to rotala soki vraiment lolenge ba Congo bazala totala soki nzale ko uta wapi. To rotala po to kanisa. Bande ko langa to kanisa pe le passé hein. Esengeli ovandi po kanisa na lobiko. Bota po bitan présent na biso kasa vu bolenga zake bande lolenga na lobaki. Papa na biso kasa vu bazali na pouvoir. Est-ce que mboka ne zaki na nzala? Nzale zaki te. Batonyo so zala pauvre, o zala riche, batonyo so bande ko lielo nenge balingi. Bato na tango papa na biso kasavu ari na pouvoir bilo ko lieza gini ko bwaka partout. Bato ba mama bazaka ba vie bien. Total ba film ya kala, lo riba bazala kana ba vie bien. Mais tango kaka boyo ko boto na papa na biso kasavu pouvoir na yaza la ki nango. Bota la mboka lo lenge komi. Parce que papa na biso la ki nzambe ne mutatake na place wana. Nzambe ataki papa na biso kasavu na place na ye. Bozu bo boto li tatangani. Boku mi ko finga ba Congo, ba Congo bazaba ba yuma. Ba Congo bazaba ba zoba. Siko papa na biso mwana sema ya telemi. Pona kobundela mboka. Est-ce que musapi moko bande ko ngeko suku le longi? Bande ko nyoso bakangana musique baibika kobina. Kolatsa suki ni kolatsa suki nzoto. Ba iko ko mvutete, ba mvute mboka nyoso bikete bola la pongi. Pwete bo mona ko ezole kana mboka te me papa na biso mona sema amoni. Amoni o ezole kana mboka. Papa zo bele la ye moko. Azoga nga ye moko paske amoni o ezole kana mboka. Ya mo peuple ya Nzambe boza wapi? Peuple ya Nzambe boza wapi? Nzambe zo pesa imawa. Nzamba bibote la bana ngona pesa ki ba mabele na ngai bana mwese ngi ba te na pote ba bundela mboka na bango bana ngoba o ba ndoka so ba ngala ba baka be bo vana ka be bo ko atela mate pote ba bundela mboka bo ko tala ba mbinga mibali ba tata minane tabe ba tata ngambe bo vani vani bo beta ka ba carte il fallait bozana misala bosalaka bozana misala papa na bosalaka ba papa mingi ba sisa ba classe ba papa na biso bazaba licencié ba papa na biso bazaba gradué bazaba tu minene minene mboka na biso. Ba papa bele bazon ba document ba ndako ba document na bozwa tina na ngoni ezokufa kana ndako. Nini papa mwa ute ko benga ngai mikoleleki. Papa na bengi na mama nik ni na boye na za licencié na sisi deja musa na sisi deja classe na ngani osombe ne ko sala. Ko sala na sala kaka ina ne apa mapapa longwe mo sala. Abi mama nik ni na boye souffrance liki ngami ngese na koma na pasteur. Ngai na ganya ki papa na. Na bi papa na moni ete ola na ba video na ngai te. Ni lokola yozo ki musa na yo musa le kata na Afrique. Ana bina mwana kwa na zo kufa na piaka. Esenga na koma na nga pastor. Bande bote la kaka nivo tozo kende. Niko papa zulu kwa musala zozo musala te. Abi musala kwa zongo wapi. Na mbongo batu ya bandimi. Eske peple anzame enyo kama akaka. Bino mwako zwa kipa. Mwako mika kwa kuma pastor. Pote ba mama. Ba vivo akaka mfer. Ba mama na biso kwa zozo kutu kolesa ba na mwango ya pasi. Tozo mwona na tango wakala. Ba mama wazake loko wakulia zaki nini. Na tango wakala. Ezaki ba mama moto nyoso za la riche o za la pauvre. Moto nyoso na tango akala tango papa na biso kasavu ba kina pouvoir. Moto nyoso bande ko lia lolenga alingi. Moto nyoso azo lia lolenga alingi. Oza la pauvre oza la riche. Ba to nyoso bande ko lia bazina vie bien. Mais lelo total te. Total. Total lo nembo ka na biso zo kende. Total bande ko na to sana miso to zo mona. Bo tala ba me ba na classe ba mama mingi ba ko ko tanga ba na classe te. Mais suko total suko bana oyo ebele bele ba to ni ba chege. Bana mwe bele bele ba to ni ba illettré. Est-ce que tout le monde peut à banana? Fitir à banana, on est aux années. Nani, on a koya, na tango, ya banana, baza ba chege. Bana, ba maman, ba mou, baza, ta ba mou, te pote ba tang sa bana. Mais, nani, a koko ma président, na tango, koya banana, mi ketang, ba koma mikolo. Nana, koza président. Ma président, ba koma mboka, ba oza ba illettré. Na tango, le ba maman, baza ba mou, te. Ba maman, baza ole la koutou. Oya ko li ezate. Oya ko tang sa bana, ba mou, ezate. Ya ko li a koutou, ezate, bon, ya ko tang sa, ya ko outa wapi. Ya biso ya tozo mouna, na mboka mindele. Bana biso bazo kene classe ofele. Bana biso bazo le ofele. Bana biso kotanga classe ton bazami ke bazo tanga ofele. Mena mboka na biso pourquoi ba classe ofele ate. Tozo mona ba ndeko na biso bazo kufa mibimba. Le nana ba kokufa ki moyo. Ba mama kuta ko lia ezate bongo mbongo a traitement ko zwa wapi. Ba ko zwa mbongo a traitement pona ko traiter bana bango. Tozo mona ba ndeko ne ba kumiko kufa. Ba ndeko na ngai bo sana Afrique vraiment. Bo telema ma papa na ngai bo fongo ma miso bo telema. Bo telema pona mboka. Bino boza kuna afriso bo moni mboka zo tambola bien te. Bo tele mapota ko bundela mboka. Mindele ba ko sala ba mwelo kote. Mindele ba ngo bazo tala mboka na bango. Mindele bazo tala mboka na bango. Bino pe boza kuna bo tala mboka ya biso.
peuple ya Nzambe, peuple Congo, na pesi bino mbote mbote. Merci bandeko na ngobo baksi implice, ba o voté j'aime Nzambe a pambola bino. Nzambe vraiment amo na bino, peuple Congo, bo tika tembo ka na biso e kende comme ça. Et c'est côté le ma, ko bunde la mboka na biso Nzambe zo lokumu. Bino nyoso bolandi nga vraiment na pesi bino de gros bisous, de gros bisous. Vraiment ki mena Nzambe, o mena mabota nyoso bolandi ngai. Na lobi ete, esengeli du pouvoir, bozong sa bakolo pouvoir, esengeli du bopé sa pouvoir na bakongo, bozong sa pouvoir obino boboto la ki, esengeli du zonga na bakongo, tango pouvoir ko zonga na bakongo to kota la soki nzaleko uta wapi, bozong sa pouvoir oboboto la ki papa kasavubu, bino bozo ki pouvoir papa kasavubu, boboto la ki ye, yaza ki na eli ya Nzambe, pouvoir lolenge Bible lobi, bokonzi e uta kepa na Nzambe, bokonzi e uta kepa na Nzambe, bino boboto la ki yango. Et c'est bon gérer peuple, bon courage gérer peuple était peuple ensemble besoin qu'on fasse ça, peuple ensemble besoin union sur ça mon bokana kaka bino moko bozo profiter la bozuana ndeko na ngobo tenge mi zamba pambola bino zamba mona bino vraiment est-ce que bozali vraiment zamba mona bino zamba mona bino maman nga agida nga de gros bisous maman nga zamba mona yo te ba j'aime vraiment zamba pambola est-ce que bozali et c'est bon konzi tozongi sa ya bokonzi bandeko na bozo kanga bozong sa ngolo bakongo soki bozongi si bokonza bakongo bokomona mboka mboka lolenge ko tambola mboka wane ko sasuna nzala te ponza la o c'est trop nzale le ki meme lipa pamba lipa ekutaka combien bandeko na biso bazozo nga meme lipa kolia maya pamba komela etake bibale minene za kuna kaka totala ka bino batira bino baliste batira bino baliste bokomi numero 1 na bambongo bokomi numero 1 na mbongo, mbongo wane za mbongo ya Nzambe apese ki peple na ya profite na ngo. Mbongo wane obozo tia ba nimito, zo tia ba numero na bino bokomi numero 1, numero 2, eske bo yaki na mapuvwa na mbongo. Mutu waka na puvwa na mbongo, bo yaki na maboko pamba. Tango ozali mitema malamu, tango obozo mitema malamu ba opesa bino ba mbongo ebele ona, bobo ya kozo mbongo, bobo mbongo weza li mbongo ya peple. Toko zwa ngote po peple ya mweza nzala. Mbongo wane zene bo pesa ngo ba peple. Bo pesa wa peple pute ba lia. Ba peuple ba koma ko sala bilanga to mabele ki to kwa na poto tozo somba mabele mena mboka na biso mabele ba somba ka yangote pota mboka mindele ba mabele ba somba ka bande ko na ngai bolimi c'est vraiment ma na mboka mindele mabele tozo somba ya biso kaka bozu kaka boloni biloko biloko so bota na ngai o pete nyoso na tango lelo on dirait mboka ngope ki fene ya kota mboka nyoso na tango akala ba mama na biso tozaki tozo mona ba biloko zo uta mboka na ba village zo ya bakoko na biso wandeko vana ba village bakoko na biso so ba ekote la biso ba yon ba uko vwa ba biloko ba kuwa nga ba fufu biloko bele men siko yo pauvreté ango seche so ba benga kato ki bo pauvreté ba ndoboli misanga tokolo ba bo pauvreté ango ekotite ba village pauvreté ekotite ba village ba kolie ko ma pas maka mwone so ko ma pas onde ba zwa mo limo ki feneya bozo milimo kifene ba sopa ngona mboka nyoso bat baluka asute bat ba vanda batanga makolo po ba bundela mboka ba ko bundela mboka te e koma mu nyoso vandika ko zwa telephone ko benga batapoto ba pesa mbongo awa pe poto pe beba to na posa mboka na biso e bonga pote biso nyoso tozo ngana mboka na biso pote to sepela na bozi onza mbe a pesa na mboka na biso mboka oya mindele za limboka mindele me to na posa mboka na biso e bonga pote to sepela na bozi onza mba pesa biso ba minde ba zaka fia ya mboka na bango pona ni biso peto za fia ya mboka na biso te est-ce que Nzambe pona ki bilongi ya ko pesa bozu ya mboka wana Nzambe pona ki bilongi Nzambe lo ba ete ka bino wat bodi ke mboka ka bino bozu ba via bien peuple ya ye ku fanzala bozu peuple ya Nzambe ko kanga ngo biso bozu peuple ya Nzambe bo ti na bango ba dimanche ba ke na ka ba église bo bi bo ko kanga bango ndeni bo kanga bango na ba église ba église ango azo ke ne banda ko sambela sa fait longtemps changement za kate bo ba ete Nzambe ko a prier na biso te Nzambe ayo ka prier bana na ye. Le lendemain, le baka. Pourquoi nous avons besoin de prier la biseau? Parce que tous nos amis n'ont pas l'occulta. Ceux qui nous ont besoin n'ont pas solo. T'es notre mon Afrique. Le lendemain, ils ne coquent pas. Tous mon qui bat en Israël, bat bundela qui boka na bango. Tous mon qui Eli a tellement qui devant Banzambe à Bal. Eli a tellement qui bat bundela qui Banzambe à Bal. Eli a bénéle qui Banzambe na ita mo Eli a ganga qui a bénéle qui Banzambe au kaki. Y a biseau lelo. Beli boza wapi. Tous mon déjà. Tous mon papa la biseau mon assez ma télémi. Bozu botiki aye moko bundela aye moko. Botike yemo mwana seme gunda yemo kobino bokangi makolo bovandi bozo ba ete bozo sambe abanda kwa bozali bozi moni mwa bolembu bokoti si na peuple nyon so moni mwa bolembu peuple nyon so elali pongi peuple bika komela masanga peuple bika kolula basi peuple bika muziki me bota la mboka lolenge ezali kokende balo ba batala ki ba mboka oto kozongo lolenge nini
toko pesa bango balula kabasi toko bwa kila bango milimo ya musique toko bwa kila bango milimo ya ba église alokuta tozo mwana ba église alokuta lolenge tonzi pepe pla nzambe eza na place okimate lolenge alobaka pepe pla nzambe ki mana église souffrance et ki mana mokili souffrance pepe pla nzambe ko kima wapi obele pa na nzambe bande ko toka ngana nzambe bande ko nanga so nzamba pambo labino nzamba pambo labino apesi bino de gros bisous ezaka ndeko nyonso oyebi ete olinga kamboka na yo esengeli hotel mesiko ozali esengeli hotel mesiko ozali musapi moko esokola kelongite tomoni papa na biso mwana semi aza musapi moko esengeli papa ba mwana semi soki bazali 5 ba mwana semi soki bazali 10 boko mona 11 mbako sala mboka wana boko mona 11 mbako sala yango lolenge na lobaka nzambe abo mabangunya ya kongote nzambe abo mabangunya ya kongote bangunya kongo bako kanga makomsa pwete bako mona 11 mbako sala peuple kongo bande ko bakongo nyonso bakongo nyonso botelema ingeta botelema botelema peuple kongo botelema ingeta matondo nzamba pambola bino na tiki bino to passe ba weekend malamu na ba famille kimia na nzambe eumela na mabota nyonso kimia na nzambe eumela mabota nyonso bandeko nyonso na kweka kotika bino boeto bolandi ngai na pesi bino de gros bisous mama na ngai makeso batse implice na mapambola mama na ngai pati la belle na linga ko tellement mingi mama na ngai ingeta na pesi bino vraiment de gros bisous mama na ngai agida de gros bisous nzama pambola yo mama na ngai Sephora batse pe implice nzama pambola na papa na famille nyonso to kanga mama na nzambe mais to tala to tika kamboka na biso te bandeko bino bozana afrique bo tele mapona mboka na biso bandeko na ngai bozana afrique bo tele masoki bolingi bana na biso bana fitira bien soki to lingi fitira bana na biso zala bien pote un jour pe président ya bien tele mai ba kotanga esengle bo tele matondo ingeta bandeko na so bolandinga na pesi bino de gros bisous nzamba pambo la biso to passer ba weekend malamu na pesi de gros bisous gute na bent alle leute gute nacht ciao.